Tika boye ndenge bozali komona na ba image équipe pour bimba menga makimbangu télévision ezali na makolo na nzela ya sima ya motuko bozali komona wa de part na biso awa wapi na kati ya parce que plateau de 15 ans et sika wapi tozali komi bongisa pona kolongwa pe kozwa nzela molai ezali kozela biso bongo na mboka ya Kunzulu pona pondu okola mango na mujibu jibu okola mango na biteku teku même ya pamba na sanyo tie moi fufu neza la moto ezala malili pilipili mupanzi à l'aise. Hey, tenez la rapide. Kunzulu en action, maman na Kunzulu nyos ezali. Oyo, kunyos oyo lingi kolia na Kunzulu. Oko lia. Grâce à tata Simo Kimbango tiango. Bangombe oyo. Bazaka raboeto, bazake bele, bazate bazana effectif. Bozana effectif ya kombe ya batete ya ngombe ya. On tozana 500 têtes ya bangombe. Oui, basina mi bali. Ok, 500 têtes, bango kakato. Non, bazali, bam sou maké, déjà kolia. Ndambo, batika la ki, parce que déjà si tu fongo la ki bango. Sika oyo papa a tindaki ba 400 c'était et katamati pendant 3 jours donc 3e jour il ko kweya tango kweya ki na sima ayi ko mona nyoka ba boma ki nyoka wana donc na sima papa yi ko loba oyo nyoka oyo ko saki ba koko na damu na Eve kurangai papa mama kozonga sima te pamba te Lipamboli bakouwele la kayango. Oyo akopesa katatanzabe, tatanzabe pe akozungi se la kaye. Pamba te mama falon nanze mounabino ba dirijon. Papa aloe voye. Lifuti, ezali mosala ya pamba. Mosala ya pamba ezalite. Kokozuwa mbano ya kitoko. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Motuko bozali komona wa de part na biso awa wapi na kati ya parce que plateau de 15 ans et sika wapi tozali komi bongisa pona kolongwa pe kozwa nzela molai ezali kozela biso bongo na mboka ya Kunzulu elongo na bino ndenge to mesana kolaksa bino na ba image butumo ndenge to kosalaka et to kolaksa na bino nzela ya pasi pamba te eloko ya motu ya to pe eloko ya nzambe e kozela ka facilité maman falon ma kokuta na mona nzela miso pe matoi na biso ezali solo bongo témoin. Voilà, 20h passées de 30 minutes à wa de par Nabiso et lingi solo bongo ko sale makasi to kende na no bongo te to sale na bambuta muntu na biso ndenge ba ko lobaka ete nda ko nyoso ya ba kondio ba ko kambaka ndakisa na département ya Charo.
roi, hein, papa n'est pas colobaka. Voilà, à toi, n'est responsable. Il y a transport, n'est trop pas ça. Maloba et pas un bout à saint. Eh ben, l'hôtel, c'est un abisso. Il y a mon an, c'est présenté. Bino, mon mot qui m'a bon yoka. Bah, ça, il y a papa n'a qu'à n'aïlanga. Il y a kunzulu. Mbout à saint. Maloba, on boka, bino. Merci à Mingi, n'a c'est pas le Mingi. N'est-ce que tu as su beaucoup de maman journaliste. Côté Ngaï, nous allons charger le transport et logistique. Comme on a eu papa saint. Mingi, bah, ben, on a touché notre papa saint. Awa nazali na pembeni na ngai na papa mécano et chauffeur ya Ulix oyo wa komeba journaliste oyo wa journaliste bango nyoso bazali komata na mboka kunzulu ezali na ngai sengo mingi po na ya papa ya oyo ya kokota na service na ngai ya transport et logistique bazoki na mboka kunzulu ezali ka mwe ya kitoko pe ya sengo mingi na pembeni ya papa mécano na ali na papa Matuba ezali chargé la simalanga na logistique. On va camionner nous sur les étapes de la Kunzulu. Ce qui bangote un des mois passe. Nous avons ça les camo. Oh papa, c'est mon banquier qui a l'ingi que mon client est embrouillé qui est le libosso. Montonu ça c'est pela. À c'est pela. Pour la nini, bilango puis surtout les conseils les colis c'est mon client mobimba. Donc elle est un pas en avant. Tous les gens en avant-garde, il y a papa Simon qui m'a gagné. Merci papa, c'est toi qui et papa c'est en tant que responsable de la Pony Libiso. Pony Libiso, papa Mécano, voilà, chauffeur papa Elix, bienvenue voilà. Dans le temps, Moussabino, Tina Kunzulu, okay. Aller-retour, na Kimia Nyonso. D'accord. Ok. Papa Mécano, papa c'est... Papa Matuba, qui passe la vie, hein? L'équipage est casse. Papa Matuba, c'est bon, t'es là, mais je vais présenter Papa Matuba, le frère de... Voilà. Dans l'équipage international, pour papa Simon qui m'a gagné. Vraiment, tu commis ici, vraiment, tu passes ma casse. Pour la Kunzulu, c'est vraiment ma casse à Kondeka. Pour tout ça, la m'sala n'aille. Nous avons appelé ça un bon équipage tout le monde. Merci beaucoup, merci Mbouta Saint. Bisoana, Tokéina Biso, Matondo Mingi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ingeta Eyo Kani. Au revoir, Nzelande Zaliko Zelabiso, Bandeko Banjamenga Makimbang ou Télévision. Toti Kalawana, To Panza Sango, To s'abonner et To partager.
Katia Mobembo na biso ndenge tobisaki na bino utango nga ya 20 ans passé de 30 minutes auto tikaki paroisse ya plateau de 15 ans wana esika pito zoaki nzela kasi ba landi amenga magima ko télévision nzela leki tellement mo lili makasi ke na ba image ya li passe pona ko pesa yango na lolenge obo mesana kolanda mibembo na biso tant to kolongwa kasi ndenge to kolongwa rapet to koma ah bo to komi na mboka ibama tozali kokende malembe malembe ti boye to kwa kokoma kunzu tebite to koleka bamboka boni susu oye tikali na nsima kasi nzela eza nano molai botala bino moko molili ya esika oyo tozali miso na bino bokoka komona te longo na biso kasi tokosenga na bino bozala kaka wana mpona boasiste ngonga oyo tokokoma na kuna na kunzulu esika wapi toki kosala mosala ya tata nzambe matondo mingi wana bozali komona bandeko na biso tozali mélanger tozi elongo na ba musicien bozali komona instrument ndenge ezali kotémoigner et pas iwapi ba gauche et pas iwapi nkombo pe mupandi ezali na biloko oyo ekoti kunzulu na ntina ya ekibe ya bato bazali kuna donc à chaque fois que mutu ko occasion ekomona na bato bakokotaka biloko ekozangaka te kokende mpama te nkango ezali kuna na kunzulu oyo bazali kosala solo bongo mosala donc biso na bino tokoba na kati ya molai ya nzela na biso ti esika tokokomela tata nzambe kaka nde ayebi matondo mingi tala molili ya boye tala molili ya boye tala nzela pasi ya boye ye moko kaka nzambe ayebi mosala ya pasi ya pesi yango na bana ya bato bamonela yango pasi pamba te lifuti ezali wala tozali kokoba na kati ya mobembo na biso maziba ya mai nzela ya pasi kaka lokola nzela ya nkamba na mvula kasi nzela oyo eleki meme nzela ya nkamba na pasi botala bino moko nde tozali kodinda na kati ya maziba ya mai na kati ya zamba monene boye oyo soki erreur ya moke na pane bolali na kati ya zamba ndako te esika bokosengela au secours te kasi tata nzambe lokola kozalaka bolingo tozokobenda na malembe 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 na eliki ya ete tokokoma na kimia solo likambo moko te okokuta na biso na nzela etai ya nzela bino moko bozali komona yango bomoni ntina nini papa abetelaki mbela epai ya bandeko na biso ya jeteki na ntina ya nivelese nivelese soki eyei ndenge bana bandeko na biso ya jeteki basalaki deja effort na koyoka basango ete nivelese ezali deja na kati na mai ezali kitoko mingi pamba te yango nde batalisaki na biso yango nde ekoya kograte nzela oyo po ete ekoya kopermetre solo bongo transport ya bamituka ya papa ezali kokota kobima kokotisa bato kobimisa bato kokotisa basemence kobimisa yango kokotisa biloko ya kolia mpona kopesa renfort na bandeko bakoti na front bali kosala mosala pamba te elange ezali monene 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 tozali kokende tozali kokende bino moko bokomona grandeur ya elanga ya kunzulu oyo ezali kosenga solo bongo mosa basali ebele ebele batata na bamama tozali kokoba na mobembo na biso na tout au long ya nzela ndenge topesana kolakisa bino topresente lisusu ba excuse na ntina nini intégralité ya nzela oyo bokozwaka na menga makimbango télévision ntango nyonso tokosalaka mobembo ezali lolenge moko te molili eyi telema makasi ke nzela ya pasi tozali komona ndenge tozali kobundanaka tata mokumbi ali kobundanaka ola biso wana tata nzambe salisa biso ya todinda te eyokani ilix ya tata molimo sante ezali kobunda eyokani wana toriske kokangama na kati ya liziba ya potopoto na mai voila yoka kuna na nsima bandeko bali kopelela lezo lezo donk po roizoni ataka kuna donk tozali kokende donk ezali susu ye te yawe nde azali kokumba liboso donk kobanga ezali te po nzela na ye mosala na ye donk ye moko liboso biso tozali kolanda kaka na nsima tozali kokoba na nzela na biso voila biso wana liziba lisusu wowowowowowowo tolongi kaka eyokani tozali kokende wana biso wana totelemi mwa moke ndenge tokomonaka kaka motuka ezali eloko oyo esalami na maboko ya bato
ce qui nous a montré on a fait ça les alliés koningana boni boni te moto kapé kwa koningana kasi les alliés panete moi muki muki bon monika kanengeni ni to dini na mazi parce que mi balé mi ça to wana nakat na mai na force pas wana zanga ba ekosa batterie te maman fa wana zali ko lobanta ke moi na grand mécanicien papa ntimantie mi tirbo pour la guichet ça c'est qu'il y a tikali donc na kanisie pom baté na hebi moi biloko na mi balé mi ça wana zako serré ba ekosa batterie ba na la jamé ngamba ngamba ngo télévision ndé boboni tosili ko telema na ndenge papa cameraman azali ko laksa na bino zamba o to zwa mi na kati malembe malembe tozali ko koba papa chauffeur na ba torche na tina ko bunda kaka ko bunda ko bunda ko bunda ponzela e molili voilà yo kanina ngoto moni asilisi dame kano ye wana akoti tozali ko kende. Voilà, voilà. Tous ceux qui ont mon équipage n'y ont ce kiti na kati ya moto kapam bateto kangami na poto poto ebila mai moto kaya kangami bilombe tata moni mosanto ba kiti ba niati poto poto ne boali komona balanja menga makimba mu television ba kiti bazali solo bon kote ndika moto kaya kati moto to dindi na mai moto ekati na kati ya zamba oyo bazali ko tindika po grand mécano ye bana ko renforcer kuna susu ko serrer na makasi ba ekosi ya batterie kana ndenge na lobaki voilà wana équipage wali ko mona keba les ennemi matin ngo bete to les trouer. Papa a soufflé in des trous. Ah, nzambe na biso papa sunga. Allez. Toke. In des trous. Kanga pema papa. Maya. Allez. Eh mena. Toke. Torche et téléphone na biso to ayiko se servir nango ezali pe moko ya bambela o to beti to lelimu o nyoso ko tuti sama ayeba na ko kanisa menga makimbango po ba mobembo esilite wana ezali equipage ne kaka papa cameraman ezali ko laksa na biso na kati ya motuka wana ezali solo bongo bilei na ba semences. Ba semences ezali kuna o ezali ko kene papa na biso asile ko talisa na biso ba kokoti ali na kati o to ali ko kene nango kuna na kati ya kunzulu o ekolona ma voilà to ezali kaka na kati na mai na kati kati na poto batata na ba mama fulano na lengi na koiko kitate na koiko kitate poto to ndi meke na mali na kotiti la suki mama abeli ezali pasi pona na kotala bona libumu yango na ba pesi nga mwa faveur ona kitate na karamikara o na kati na mutuka ba bilombe tata molimo santo ba wana basiba niati poto ba gumbi ba pantalon tozali kokende papa na biso azalaki na sima papa Le cadeau, hein?
Pandisa ngo pe bakoti makambo yango nzele kauki nzele katani musala tokotsika te toujours na sima ya kamera papa Enoch Maketi wa mona na rate sika bo mona ina ba image a wa komiso lo bongo mwana ya tora na musala ya tata pasi ezali te kamera tsika lisaki na mukongo ye wana zali kokende. Voilà. Très bien. Voilà. Tu as le bon. Amen. Voilà, ils sont ok.
Azo pousa. Bandi ko balanja menga makimba mu televizio mbote na bino tongo tongo awa tukutal sala bino lenga kali tokanga makina buto to 3 heures bon mona ki ni papa sindika ki biso na libonde li kasi to bima ki kaka te tongo boetani biso na lisusu bandi kone bwali ko mo na sima na ba image bali ko bunda aske mutu ki kwa ko bima poto kende to continuer. Et les gens qui ont été en train de se lumière et zalité. Donc, si vous avez des gens qui ont été en train de se faire, vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Vous avez des gens qui ont été en train de se faire. Vous na lombango na Brazzaville pour que quoi qu'on gratte nzela awa ya mon papa salé était tongo kwa kotani la biso a pointé mon falon ala xabino ba image yango ya butu na zaiko la xabino na difficulté na tongo bo mona yango clairement donc elongo na bino bandeko ba balantamenga makipa ku télévision tongo etani biso doli ko kene konsulto zalina no ngonga ezalina no yangwana botikala totala lolenge kanto ko bima ko tokwa ko kende elike na biso mabonde na biso papa sali sa biso po ite to koma na kimia tongo na katika nzela mubembo ya mafron menga makibango se mesana ko sala mibembo ya pasi pona papa fwa tu fwa toko lemba te pona nzela nkamba misala nkamba pona misala kunzulu toko lemba te to tika la wana matondo mingi tongo biso na kunzulu toke tinzika kutuka
Thank you.
Voilà, bienvenue à Kunzulu. Wana bozali komona solo bongo panneau de signalisation ozali kolakisa mabele tata ki mbango. Wana tozali komona solo bongo panneau ya signalisation ozali kolakisa mabele tata ki mbango esika yango ebandi. Donc awa boy to koti na kati ya mabele na biso na territoire na biso ozali komema biso ti na centre esika wapi mabele oye bandi déjà kozala utiliser yango wana soki tozali ko mona ndenge papa alobaki projet ya 10 ans donc c'est que mabele oyo ti ko kombaka ba 2033 kuna mabele onde yango nyonso oyo kozala cultiver ba landiamenga makimbangu télévision to ko tika na bino bo découvrir bo continuer ko c'est pelé sa misu na ba image na ba hectare ba hectare ba hectare ya tata na biso oyo biso bana na ifoto pesa maboko to cultiver pamba te mabele oyo nde yango wana ekolesa solo bongo mokili tata kimbango liboso biso na sima alobi to sali asengi to pesi donc esenga ya papa ekomi mobeko tozali kokende biso wana misu na biso esepela na ya mabele yanga na ya tata nzambe esika epambwama esika ebongisama wuta ebandeli ya mokili ete esika onde yango ekoya kopalie na crise alimentaire oyo ekoya na mokili mobimba liloba ya nzambe kolekaka te kino esalema matondo mingi. Wana tozali komona bongo mabele ezali déjà labouré nanu baloni te kasi basi ba baloni déjà mabele na tracteur nde ka tozali komona étendu ezali ya monene oyo kosala même na vertige na misu kasi biso moko to remarquer différence parti ezali na matiti ezali non labouré oyo matiti esi elali lali nde bwali komona wana nde wana parti labouré donc kota na biso na kunzulan to bandi mais total si na bino kaka pamba te misu na bino koloba mais mo falon kote wana ezali nini bongo ezali bongo nanu elona mite mabele kaka ebalolami po ete milona ekoka kokota tracteur tozali koobserve kuna na mosika tracteur ndenge ezali voilà songi na ba image tokokoma te. Wow.
Ah, ma Marlène. Ah. Ma Marlène. Voilà, balade à Tamboli Monsanto, voilà, tu promis à Ongaya, 8h, à Wanakati à Kunzulu, centre, tu commis, pour mon inégalité de Tamboli, Mingi à Colombezali, tu monies, c'est vrai, bah, des fois, bah, pour t'en a carabo, bah, pour bimara, bah, pour potaka, koyambane ali partout, biso, c'est vrai, pour la Sabine Nzela. Olenge kani to tamboli to pesi bino matondi mingi botika la solo bongo wana ubomona maitwe ko sala neni to kolaksa bino ba plantation ma mazali ko sala loso ya ba dirija manyo ko pe bongo na bongo matondo mingi to zo mu kengonga ya kupema pe to kute na sima ya bangonga. Merci beaucoup. Thank you.
Maman, balandia menga makimbango télévision. Maman, falon na kunzulu. Awa tozali bongo na centre. Solo e sengo ezali makasi pamba te mo salande linko banda. Toni totali sana mo kili mo bimba 5 mois e papa ki ko sala na Brazzaville po na relancement ya kunzulu. Totala ma mazali ko leka. Kasi ndenga ka papa fumu mbanza ko lobaka ete mo pa ba kotala ke na libumu nga soki na komi esika loko na ko tambola ka mingi. Misu na nga ko zala ka mingi mina kuna kikuku ya mama mulu po yango e ko kauka ka te. Je me rappelle une fois na centre de Kei soki na bo sente tamsu zuna nkamba. Papa tuna kabiso so liandong bo sibo liandonge. Batatala ba mama na ye na eko kuta ba kantini ya ndonge. Ba kantini ya ndonge o ezali. Eko, oyo, la simba, voilà. Voilà, oui. Bazo tambola. Oyo ndonge bandeko balanza menga magimba onte vizyo biloko tomona kala. Biloko ngana eba kia onta tola ki bana mikie koleka. Masumu na biso mabe na biso ya onta tanzambe azwa babi loko. Oyo ya malamu abomba yango emona na kalisusu te ndonge opozo wango na Kinshasa pasi na Brazzaville pe na capitale na Monte Cristo na Kunzulu na moni yango lelo ndonge koleba mwana pondu tala kalikabo tataki mbangu nzambia me mbala moko tozali kokota na ba responsable kikuku kwa mama mwilu kasi yambo na tukutulu kanon to yeba nani ya kuexplike biso mie ndonge obozo yango ndenge nini papa. Merci beaucoup na komba tata mwana peli mo santu. Zalaka na tongo tongo stango zo otambola komona na 5 heures du matin oke kotala na termitiere komona basali ba trace moko ya ba trace parallèlement basali ba trace parallèlement papa papa okoye ba kelobi na tongo nango bakobima mais oke na 5 heures du matin simanango okamati bache otie banzete ozu ozipi yango otimwilimo mabulu so oke na 5 heures du matin okuta babimi. Bango nyonso bakay ko ya na libulu wana awozana facilité ko zo bango. OK, merci papa. Mama moko ko tata biso ndonge balamba ka yango ndenge nini. Mama yaka na oli boso, bazali ko lona mokili mobimba, o expliquer biso ndonge oyo zu. Ena komo musu bako bengela kango pa ndonge? Te, to ko benga kango kaka ndonge. Voilà. Mais na mino kwa mboka nde ezana bakombo ebele différent. Mais na lingala to ko benga kango kaka ndonge. Ndonge oyo ezali boye na kolamba yango okozwa ngo ofini okozwa boye ozo finaka boye ntango okofina boye okomona masala nyonso ekolongwa apres ovandisi yango quelques minutes na mai po ekitisa mabele soki mabele nyonso ekiti olongoli yango otie na mai mosusu orensi yango kitoko nsima otie yango na mwasani moko ya propre opelisi moto na yo okozwa ndonge na yo otie na kati ya moto ozwi mungwa otie ozwi mpe mwa ndambo ya mai otie etoki soki ebeli mai wana nyonso ekauki nsima obandi kokalinga yango nde bino bobengaka kogrie awa na braza bobengaka kogrie obalwisi yango soki omoni mai nyonso ekauki okozwa omeki soki oyoki mpenza mai nyonso ekauki
Allez, on a quitté ici. On a un foufou. On a un pondo. On a ma foute à thé. On a ma foute à thé. Il y a un mot qui n'a pas de bongo. Abim Sarama, l'huile naïe. On a un pondo. On a un mjibu jibu. On a un teku teku. Même il y a pas de sang. Moi, foufou, nous avons la moto, nous avons la lili. Pilipili, mon panzi, à l'aise. Kunzulu en action, maman a kunzulu nyon sezali. Oyo, kunyon so yo lingi kolia na kunzulu. Oko lia. Grâce à tata Simon Kimbango Kianga. Tata Nzambio, moni makambo ango. Matondo mingi tozali kokoba awa ne papa enok bozali mwana ba image mon kil mobi ba hotel sana bango. Tamenga makimbango télévision biso nyon so tozali elongo na bino. Talaka to komi 8h to kokuta petit déjeuner. Petit déjeuner awa ezali manyoko. Na maya moto kasi mama mai no moto na moni makasa ebele awa bio na bio expliquer biso nini oche na kati na komba tata mwana pomo mo santo maya moto na che citronelle na bulukutu sinda voilà na bulukutu na bulukutu eh donc sui ka boy bo melon ka boy to après che na sukari to komo mela bio donc a o ba kafe na ba kosela ka biso awa rien. Ezana ngote biso kaka boye bio na bio bio na bio kaka mwa mama na ngai ato ko se rajeunir atito zonga ka. Merci beaucoup manyo ko accompagner na sinda na bulukutu yango na déjeuner na biso awa na kunzulu ya mokolo mwalelo tokokoba elongo na papa ka pita ya centre nde tokosala tourner oyo bo moyo to sala awa pona ko talisa biso metonga ito sa sirege na kikuku kuna lelo pondu na ndonge na fufu eh mama ingeta mama eyo kani tokei na biso. Direct de Kunzulu, batata ba mama, balanzamenga makimbango télévision, na mokili mobimba, bana tata moli mosantu, bilombe yanga na tata moli mosantu, bapona mianga na tata moli mosantu. Simana biso esika to telemi tozali komona solo bongo résidence ya tata mokonzi ya boule awa na kati ya Kunzulu centre. Elongo na papa na biso papa kapita ya centre ndenge tozana na ye, ndenge tozaki bino ete, tokokoma na esika yango po tutu kwa kotali sana bino na mokili mobimba. Yo ko kwa kambela tata moli mo santo sika nyo so zwami otala ete $5 na opesa na lancement liboso $2 na opesa na lancement mibale otala mae yango ezali ko sala solo ndenge to sili komona papa na biso sans plus tarder mbote na bino mbote mama solo kwe ba susu na ko se présenter papa po ete bato ba ezali ko tala biso bye bye ete kuna na lutendele ezali na tata fulani. Tata Songolo, wazali kapita kubate la randa kwa ya tata Kimbangu. Na komba tata mwana pe mlimo santu, komu nangaya papa Kendo, Victor, na nazali au lukula kapita, nazako ya sime interim au na centre. Tozali au nakati ya centre, ndenge tomoni ba mama pe ba papa journaliste ba hili kati na biso. Tozali au ande toko kendo kubanda kuna, masolo na biso kubanda kuna na ferme ya Bangombe. So to sisi na ferme ya Bangombe toko kende bongo kuna kutala loso. Oyo ba dirigeant baloni soto sisi kuna ndeto kombata kuna na labour toko nikotale sika musala munene za kosalema sino programme za libongo mama matondo mingi papa kapita yenda ko servir biso dectine de ba ko benga ka yango nani mon directeur
des guides, voilà, Maton Domingi. Il y a des guides qui ont servi des guides, qui ont 1500 hectares où ils allaient solo bon exploiter, où ils vont faire savoir, il y a un chargé à communication, il y a moko ya ya ba membre ya kati ya fondation ozali bongo mopanzi sango papa vianne ndekuna balobina biso te 1100 hectares déjà 1500 hectares déjà ozali desouché tozali kokoba miso pe matoi na biso ezali wana ah toye ki mona meso tokotala miso na matoi na biso tozala kaka branché tokende te est-ce que msusu te tra la menga makimba en télévision pour to mona nyonso en direct tokeni na biso papa bino liboso biso na sima. C'est normal. C'est que tout. Thank you.
Nkaka kiambote. Kiambote, kiambote. To zali awa to moni yondo zali mokolo, yondo zali mobateli bangombe oyo. Bazaka raboye to bazake bele bazate bazana effectif, bozana effectif ya kombe ya batete ya ngombe awa. To zana 500 tete bangombe. Oui, basi na mibali. Ouais. OK, 500 tete bango kaka to. Non bazali, bazali ba musuba ke deja kolia. Ndambo batikala ki parce que deja si to fongola ki bango. Ah, on a yo ki so mo mbuta so benga. OK, OK, OK. Ndenge ni bela ka bango. Bon, tu benga ka bango, ça dépend ye azana tonalité na ye. Nga pe nazana ndenge na nga ko benga to, benga ma. Bongo nde yo benga ke? Ye, nga nde na benga ka bango. OK. Ya benga ka. Ouais. Ah ouais. Traitement ça se passe comment? Bon, kuliana bango, ndenge to fongoli moni couloir yango wana. Alors, balala kawana. Chaque jour tout ça la soin. Yango zomona pomla na tongo nanu to longolité. Alors, kuliana bango batambula kana patirage. Patirage de zanango 4 km 100. Donc, to tiki bango bake kulia. Toute la journée, allez, na, vers 16h30, tu suis bango, tu es bango pour balal. Alors, pour le traitement, tu as dit traiter bango. Tu as dit que tu as dit que papa as dit donc, il faut pas la bio. Ok. Ah, papa boi, a boi totalement, tu as dit que qui cité l'eau. Té, et l'eau comme côté. Car ma titi bazo. Ma titi kakao bazo lia, yangwana kisi. Voilà. Ah, papa boi, pour la tinda qui est, yangwa outelikuna. Nana tinda qui est pour qu'elle nous vérifie. A tunae, a ebisae. Mais papa lobi botia et l'autre côté ce qui est koufi ça va hein oh écoute kala yangonde abiso voilà OK siko yo union sont to sombi ou bien et botamika kaboye et outi wapi quelque chose comme ça non parce que oyo est un projet kala alors na tangwana projet kufaki mais tu es ko bandela yé moko papa Simon ndenga pesi biso mosala eza bangombe na ye to sombite. Tu te le côté angoté non mais hier mon côté ça est le côté hier mon papa Simon n'enga pèse sur mon sala hier les blancs les blancs allez allez blancs allez calme ah Simba hier Simba les blancs oh allô hier mon papa Simon n'engue mon sala n'engue les aucun délai à son bagaté te le côté bagaté mais hier mon co n'enga beaucoup la kango yango pa pèse sur Moussala pote biso pe tout ça lango te bokola. Po tu as un projet à connaître ça mokili mobimba. Voilà. Est-ce que ah baba ndi ko botama ou bien? Oui, baba ndi ko botama. Le blantika na. Moni bana na biso bango yeyi. Oh ya liboso yeyi. Ya mi bale kuna, ya mi satu yeyi. Ah, sus ni bazana bazimi. Ba musu bazali. Ne ti. Oh ya zana zemi. Oh. Bazali. Su ba bota libu munene bango ko bimsa bana boni. Moko kaka. Ah. Donc dira 9 mois. 9 mois mwana moko. Oui. Ndenge mo kana biso hein. Ah. Eh le blaye za somme hein. Maman Fallon. Papa. Papa technicien, j'espère que vous en appelez moi le. Oui, papa technicien. Na komba tata mo na pe mo le mo centre. Na kanisi to landenge papa buvia lobby pona tina na bakisi. To zui ba leso mingi e pa ya ba papa pona makambetali ba biloko oyo to lonaka eza biloko to bokolaka. Biso tangu to kenina nkamba. Tuberculose wana ekokende na batu. Okay. Eza la bafimia oyo eto tozo kaba fimia na bafulu wana. Okomona manzanze pole eza na kati. Donc omona ba manzanze pole bozui fimia wana boke kolona ngo ndunda cancer eza na kati a partir ba ruye manzanza wana. Okay. Bakuru wana nyoso zio ngo na nkambe pa ya papa Mbenza. Papa Simoki manke ngani. Donc babiloko wana tu ngango tozo yoka awake. Mwaeto sale la na ba produit wana ya ba o ya ba chimique wana to sale na ngote donc bibongito sa tu aka bio papa a eloka pesa bisto sale la mingi ezali kaka guano ba salita ba chauve souris ezaka na bandako okay. Wana penza ezane ben convenante na jardin
Donc il y a un peu de bangombe, mais qui s'est mais tu utilises qui soit ok. Mais donc tu es ici là bientôt ah ouais voilà tu es venu tout qu'il nous a on gagne c'est pas l'année avec papa qu'on a à quoi pour ça na à belle là tu as besoin d'un sous barou bimé la biso ah ah à belle là on est à belle là bampate na combien t'as tellement appelé tellement les Monsanto merci maman journaliste pour la compétition de l'oba pour la bangombe commande un bouc à ca oh tu suis et ça la kia watu bengi yango paye nakati alupamba parce que ferme esa munene donc ça na ferme à 4 km 100,1 donc ferme esa munene yangwana soki boya katongo peut-être bolinga boya kokuta bango bango nyoso bazakuna ok yangwana oyo kake monani na bantaba yanguka bamela ka ube mai mususu zali oui mai bamela ka awo mais mususu esa na sekuna mais oui donc mai bamela ke sa awo mususu esa na se doto chaka wapo chaque temps soki bakeyi bakoyaka ka do yango to chela ka bango ma yao ngana lingine yuka no ndingo bele la no ndingo bele la bele la gano wana al zabula donc zabula wana lingela sake baya mbangu okay zabula wana mbangu eza kikongo Zabula est en Kikongo. Même Bakoko na biso ba Abraham, ba Lotio, ba Bokolaka, ba Moïse, presque Kikongo ke zalaki. Okay. Yangwana pe biso pe chaque temps to sala na Kikongo po bayo kaka mungongo na chaque temps to sala na bango elongo. Donc ba za ba Kongo? Ba za ba Kongo parce que po na yena oyanga ikokani. À part oy, oy za mundele, oy za zebi, oy za ndama. Oy za ndama. Donc na silisi na kombe tete mwana pete tete mwana limu santo. Amen. Kri wana uzobeta wana. Zabula. Eyo kani. Mwana ngombe oyu. Kombo na ye Armel. Papa Armel. Armel eto. Oyo wana kuna oya muke wana ya rouge. Zebi wana. Kombo na ye Ntomi David. Oya zana tia. Awa ya nani ya pembe kombo na ye nani Rich azama mwasi mwana mwasi Simba kenda kula sababu pembe ni kuna oyo kombo na ye Rich oyo papa Armel wana kuna Ntomi David oyo mama Lunzitisa wana Leblanc wana kuna Patro Kunzulu doke ngomba liboso tokuta awa oya mke wana doka Oyo. Kunzulu yeyo. Donc azalaka muke. Tiango papa Simo Kimbangu ayaka. Oya muke wana. Oyo. Wana zokende kuna. Wana komene Kunzulu. Oyo ndo inanga. Mama ati matondo. Basaka ke bele do bakombo za ibele. Soki pe ozana posa ya ndoyi toko pesa pe ezana problem te dogo yako kuta ba papa elombe ba papa mbana sanda presque bande kuna biso ya equateur nyoso bazalaki yao bazwaki bakombo merci bon bakombo eyela kabiyela te ngala to yesika banta babazali kande ba mbuta balobi toye na mwangonga oyo bango basi ba bakeke iko ko papanzani bakeko lia bakeko tambula awa pe bazaye bele bozana effectif na mutu na 400 tete za bantaba ya bakeko tambula na bawo bazo botama oui voilà ok atondo miwane to sili ko mona nyaso bantaba bazali ngasi ke fobo ndima izaleli na ngai pona zwa kombo awa na mwenye zota la ngai malamu ye mwasi to mobali mama ntima beta ye zaka matate salabu salama mama okumuna ka ma mama ntima iko kibate akoliate mama ntima nga nazindo ye eyo kani voilà mama ntima ye wana natikali pe na Kunzulu awa okay ndakuna bangombe ya kulala yangwana
Ok, tu es là. Papa, si vous avez un bon temps, visite na biso a na kunzulu to longwa ki esiga wapi tuzagi na banyama wapi e pa eto ali ko kende na bilanga loso ya dirigeant kasi to sali mo skale papa to moni awa milona ezali akoko tatsa na biso ezali nini ah oyo ezali bambila bambila oyo to zwaki ango ezali ki bambile utaki na wesokuna batindila ki biso ango poto sa to zongisa bambila poto soto leki na nzela kuna to komona ndamba bambile tikala oyo papa dengenda kunti machaka meminge zika yango to foto zongisa soso version ya bambila plus wana donc oh pépinière na oyo za pépinière to sali poto to zongisa bambila wana kuna ah soki pusa na le balongole to chena ba po to chena ba po na ba fiji po comme ça to to pona to faciliter biso transport ya kochanga place definitive. Ok, mm. Wana boye tozali ko kita pona si ko tozo ko kita pona tu kena na bilanga loso sika wapi ata kona ki loso kuna. Merci beaucoup, tozali ko kende.
yo tata kimbangu mokote akokani na yo nkolo batatana mama esengwa nzembo yo na kanti yango to bati ngomba na zaki ya kolemba nzembo yenga mba mo na mutu na yembi yango pona nini pona tozali na étendu ya ba dirigeant ba langa nzembo sika ba kopesa ataki mba maboko nde bozali ko mwana ba image loso wana ba te koko na ezali ko kola kasi papa guide ngai na kamwe mingi po na ibi loso yo tata fumu mbanza tata songi anzila to kosala kango na kati ya mai siko na ye loso likolo ngomba expliquer biso na nga na kamwe penda na ndimite e ba loso ezana na sorte belle ri de mare ezali ba lo na kana mai ri de montagne o ezali ri de montagne o ba lo na ngoli na ngomba même na pembeni na mai pe ko simba nango okay eh ezali ri de montagne ratsa di set voilà soki na yaki kunzuluté to ngi to yeba ete loso ya ngomba pe ya laka na mabele normal tata kimbangu zo lokumu na yo to zali na soko koba ezali mélanger na maïs pona nini bosali mélange wana bon to maïs yango ezo luka mamingi yango na po terrain za laka ka vide te ezalaka na loso che mix de tout chien na masango po to profiter pe na masango awa et to chango na distance moko ya omila ipo na empêcher loso e bibati tengwele ki ngai mingi batata poko mo ngai mo pepe o ali ko mina su donc okola la pongi o mati komba o zuka ka kimia moko e kitoko e sika ne nkaka paramela lo baki yango na ba emission to sala ki e sika moko ya kimia soko ina concentration o mati ngomba oyo o ye na likambo te loboza na likambo e ba likambo ko kanga ite nzambe asalela yo te soko na likambo to ye pe na lokola mwana ko kana pa ya tata na ko senga na sika ya boye no foko za lelongo na ngai po mona kaka esengo ezali ko bima solo bongo awa papa to zali ko koba to ko zali so lo so to zali ko tali sa kote mususu papa gidi soko to kei e sika oyo papa kataka nzete oyo kenda mokili mobimba histoire ne kenda mokili mobimba oyo kweya kayo ibimaka nyoka na kati voilà Adamu na Eva matondo mingi papa nazali ko se rappeler ngai pe maman falo na sala ka elema yango na souci ka ngai to tikala ka na 5 mois to yakate na sala ka elema mo ko lobela nzete wana biso na bino to kende ko mona mama eli kambo nzete e kenda sango kasi na nzela emenga makimbangu television to li ko mona nzete bimisaka nyoka tata tindela ka bato na 84 je me suki na bosanite si. Voilà to kende biso sika oyo
papa a tindaki ba kati sa nzete et katamaki pendant 3 jours. Donc le 3e jour il y a eu kweya. Tant que kweya ki na sima a eu ko mona nyoka ba boma ki nyoka wana. Donc na sima papa yiko loba oyo nyoka oyo yiko saki ba koko. La dame naïve. Ok. Donc maman les Camerounais a dit wana. Donc les araki loko ya kala depuis 90 au bakataki nzete wana. Donc kino lelo yango wana ba trace comme kima mais te repérer place. Et bungate. Voilà. Attendo mingi. Mission à Bissau et Moni, Matoy, Nabissau et Yoki, tout le monde à Bissau, Namingi, Akobaxate, Tokobi, Nakati a découvert Nabissau. Oyope en passant, les Ali, Otoy, Komona, Masangu, Oyo, Bandeko, Bazaliko, Popolakuna, la plateau, papa. Ah, on a un dépôt. Ok, Toko, Maska, un dépôt. Masangu, Yango, Balona, qui déjà il y a 3 mois. Trois mois. C'est là qui 3 mois, ma belle, Basiba Bimisi. Dès qu'on a tout ok, tout au moins, on a mis pour les Yango. Ah bon, ici, c'est lui, Yango. Monsieur, c'est pas si c'est Tali. Voilà. Et ça, c'est Tali. On a découvert les langues. Salami, ah bon, c'est bon, on a mis le roseau et Kozonga. Kozonga. Ah, Manioko. Voilà. Maintenant, Domingue Mbouta, tout qui est inhabité. Oh, tout qu'on a l'osso, awa. Awa, tout qu'on a. Et si quand nous sommes tous les gens, peut-être l'on a l'osso. De ce que tu as. Ah bon, il y a 4 bois, il faut que tu aies un tracteur. Non, ah on a un tracteur qui est côté. Tu as un salaire qui est à la côté. Tu as un salaire qui est à la côté. Pour que ma belle ait un salaire léger. Il y a un salaire qui est à la côté. Tu as un salaire qui est à la côté. Il y a un salaire qui est à la côté. Si papa, oh, on a un salaire qui est à la côté. Pour que ma belle ait un départ et d'autres. Et ça, Nini? Oh, tu as déjà un salaire qui est à Toloni mbala ya nguvu. Mbala ya kaminene wana ya nguvu wana utulia kawana. Yango toloni loni deja bo avant tolona biloko mosusu. Tomiloni ile yango. Voilà. Merci beaucoup maman. Ah siko boto ba visite na biso esili nango. Ah wa esili na zamba toke siko kuna esobe. Nesobe kuna tokomona nini? Tokomona ba biloko ba manioko. Voilà. Ah na esika tomona ki bache pondu Ingeta. Na manioko. Vraiment, il y a des gens qui ont été en train de télévision, il faut être là. Tu as dit papa, faut que tu wana. C'est vrai, il y a des gens qui ont été en train mon pépé, il y a des gens qui ont été en train de faire ma casse. Il y a des gens qui ont mon pépé, il y a des gens qui ont été en train de faire ma casse. Tu as dit que tu as été en train. Non, mais c'est tellement beau que. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Aza ko sangana maloba to zo ko parcourir ba etar ya makasi ya ebele kasi ko lembeza te pona nini mu pepe nde za ko pesa biso makasi mu pepe za ko pesa biso makasi so bozali ko yo quand même na micro ndenge mu pepe ango ezali ko ya donc ko za la wana ne to lobaki to pesa tata maboko. On a changé coin toi à la plantation ya na bilanga manioko wan toli comme on a pondu oy kolandisa mana manioko yali na se to rokende pa papa guide yenda ko ye ba penza ko manyola biso yango na boke binyonso soki zali manioko ya basanza boni na se ya mabele to pe bambula boni na se ya mabele ndenkaka to zali komona voilà biso na to. Tu as quoi avancer, papa guide. Au comme quand on goûte ça na biso, on a toujours pe papa vient il le beko zanga te. Parce que na plan akad na plantation oyo, ndenge tel semaine na biso wote kozala na mikolo eleki awa et longo na yemoko papa directeur national ya fondation. Mais quand on goûte ça na biso na no étendu vaste oyo, eza na manioko ya, eza na na manioko to kokolo ba voilà. Exactement, awa tozana bilanga ya manioko
melokola tu na papa guide ye mutu akoyebisa biso ya solo solo ba détail nyonso bilanga oyo ça fait déjà combien de jours combien de mois combien de semaines mais ona yebi na kati a mama sango zaraki mama sango si elongo déjà ba soja pe zaraki to si to longo le pe déjà musu se tekami déjà musu pe zali ko tekama déjà musu zana nikula na dépôt en train d'être égrené donc papa guide mituna omboka wabino papa oyebisa maman Falon na oignon se singeli awa to kumi sika nini biluna oiza awa ça fait déjà combien de temps et qu'on sort merci beaucoup papa journaliste awa to kumi zana bilanga oyo elonami presque na mai oyo to luna ngona mai juin juillet août septembre ça fait déjà 6 mois Oui, et six mois. Oh, tout le monde a libéré son abysso kuna. Oh, tout le monde a libéré son abysso kuna. Wanande, tout le monde a octobre, novembre, décembre kuna. Kuna déjà. Ah, déjà, tout le monde a tout le monde a déjà depuis le mois de mai. Ah, tout le monde déjà depuis le mois de mai. Donc c'est 6 mois. Et qu'au salon boule à bonne ma belle. Et qu'au salon moins. Une année et deux mois déjà oyo si neti awa ba variété za ebelo uta inkamba o butiro nyo soto zo komone uta inkamba butiro kune uta inkamba te o butiro ya awa me oyo nyo so oyo uta inkamba ezana raf sala ka une année soka leke une année omona koma sala banzete tozana ntsumbakani ntsumbakani pa azali awa ye aza moi résistant même une année trois mois donc une année trois mois 15 mois ba tokoko longolango ekosana diga mingi te donc ezana ba variété za mingi ba variété tozoko mona ba variété za limingi mais au maximum une année 3 mois ba koko longo na bango diga ekosala te ngo bilanga ngo papa guide ou papa capitaine ou yeb sabiso ba o basali yango banani et comment le personne se pose bilanga oyo elonami na bandeko ya équateur bavobande ko équateur obauta ke kishasa bande ko dirigeant ya obauta ke kishasa pe ba volontaire obauta e Brazzaville bazako zanga te pona ko pesa maboko awa yango ne baloni bilanga o nyonso aya mape ba yebatope ya mape ba yakape tolona ke bilanga oy balona pe bilanga oy merci beaucoup OK Amarit ta mususu no kina ezali Lilo baizalite papa vienne Lilo baizalite toujours ko sela kaka miso na mato ye pa papa guide parce que tozali komona grandeur ya ba etondi oyo te bana papa toza bilombe pamba ezali na on 20 papa ki mbanga ko benga kabiso bilembo bao bilombe bao oyo ye atia bilembo tozali penza bilombe ya solo potala parcours uta tokota ki depuis long na 22 ans tola si les lots ont coupé dans le sol à mon sala bon t'as les bandeko oyo baloni étendu oyo nyon son papa caméraman j'espère qu'il a pas image à zo kolak sa ngo malamu malamu côté bandeko t'es on a kuna ezali maman bilangana bilanga ezali pondu na pondu on a que non ata arbre mango na katikati ezali exacte donc ozomo na côté milona na milona ne côté ozomo na nettement mwindu wana côté bazo laborer sika voilà oyo pesi mwindu kune kabwaye na vert voilà voilà kuna bazo labo mais kuna ozomo na parti déjà nous Milona c'est côté on a fait déjà ici côté OK soja et bimi masango et bimi déjà le kwanga ndé tikali ce papa guide azo mabiso na isika o to mona pena kwanga est tracé déjà ce qui peut possibilité to ko mona pe déjà na ndenge ko papa guide ezali bongo ezali bongo to ke ina biso Donc, je suis beaucoup plus à l'état.
Oh, bouture moko kaka. Micro za fungama? Micro za li ako fungama. Papa cameraman oui. Ako pousa na. Voilà. Tu as comment dit nous comme la ya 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 2 mètres. Voilà. Ngoi zoko ken. Ki mona meso. Ki mona met. Le début na ngukuna. Ah ben toko pindola ngonyo so boy. Tozo tikala. Ego tikala kaka wana. Ya ya na raté ko papa vianne na linga kulia manyoko jambe. Bona kulia linyoko awa foto singa pa ya tata moko. Pa ya tata moko ndi. Eh tozo tala kaka eh. Eh machete ya ngoyo. Mbuta ya ngoyo. Incroyable. Ko sala lisette pena bien ti. Incroyable. Ce n'est pas possible linyoko moko 2 mètres. Ezali ko kende. Nanu pe silite batata na ba mama bino ba ezali ko landa biso butu moyi. Bilanga ya nzambe pambola maye moko mokolo mabele totala nanu. Qualité nana ko ki se peta na ete. Nanu pa ko ki tana ete. Aza ko ko bakaka na mulai. Tata molimo santo soki tozwa ki nzela. Aza ko continuer batata na ba mama. Soki tozwa ki nzela ngana ngana me makilinyo ko na kishasa nlai. Ludi penza papa nangaki na malinyo ko na kishasa soki tozwa ki nzela. Nanu na mona te balobaka uta bo mwana na ngai makamba boye nanu na mona yango te ngai mama falo na ko mona yango na kunzulu kabaka ta linyoko da nzeto zo ko mona mukio metale loko siliko bimisa na kati na yango ebi papa papa guide bolobia zali ye moko te yango moko te manyuma nyoko ze bele yango te zo ko mona kaka na bouture moko na bouture moko ata 15 ata 12 ninge zali papa cameraman salisa biso. Salisa biso ba kombi yango penza bien monani na molai nango nyoso. Akomi pe sukate. Donc akoko koma tati ba awa. Aza molai akomi sukate. Vraiment, masivi matata nzambi. Mansweki eh ba boy ba yoko. Masivi. Masivi eh. Masivi matata nzambi. Masivi matata nzambi. Voilà. Papa papa guide kasi biso biso o bolona ki na kombi de moi. Peko salami koloboni na mabele yamboite balongo yango oyo to lona ngo octobre donc jusqu'à février manioko est déjà et kokola déjà to ko récolter ngo po ya sala ka 14 mois octobre 2022 octobre 2022 voilà donc février déjà to ko sala déjà récolte manioko oyo donc nous sommes janvier février mars avril mai juin juillet donc comme si j'ai 10 mois. Donc il lui reste 4 mois pour la phase ya maturité. Il y a récolte. Phase ya récolte. Mais quand c'est 4 mois, on a 4 ça pas baninga na ngambo. Ba tout na na sa mabele kuna te. Non mais pour toi ça on a plus de 2 mètres. Alors 4 mois égal na ye, c'est à traverser à l'équipe kuna te. Comme matin antimanti. Ah voilà, to songi sibilo ko tata mabele to songi si yango. Ezali esengo. Balobi yo kosayela kanani okoyokaka mongongo ya nani okolandaka nani biso na elanga kati ya tata molimo santo yo mpo okozala na esengo batanga yo parmi bato bakolesa mokili soki ozali na mosika bandeko bazali kopesa main d'oeuvre na bango bazali kosala biso kuna kasi osindika yawe te tosindika yawe na bikateli bazali kosenga biso batata na bamama komona makambo ya boye ezali oyo nazali komona ezali somo natikala komona yango te du vrai bio manioko ya kosala 14 mois biso na kishasa bato basalaka bilanga 6 mois manioko bapindoli ekei ekoti ya engrais mingi mai awa 14 mois tala grandeur papa ntango mosusu awa botyaki mwa bicaca totyaki ata eloko te awa totyaki ata engrais moko te ngai kuti donc tokokomeka ngo te puiske ngai nauti na nkamba nayebi ndenge papa aza koboya makambo etangi baproduit chimique wana voilà. Donc vome pa na ngai nasimba yango lisusu te na lota yango mpe lisusu te ça veut dire oyo ntango ozolia yango astoma akoya te tension akoya te ngalamatisme akoya te Yaya rangana muti meze ko babila poto liango. Eza malamu. Eza trucage te mama Ruth, mama falant. Papa ezali réalité. Oui, papa Enoch na sima ya caméra oui. Poto ko talisa ba li internet e mokili mobimba. Ko laksa na bango c'est solo mai oto ezali ko loba, ezali ya solo, ezali montage te. Voilà. E ali be solo nde. Bouture moko ana 15 10. Manioko la 4. Sugara wana. Donc, ils appellent ça.
Oyo akopesa tata nzambe pe akozongisela kaye pamba te mama falon na nzemu na bino ba dirijon papa alobi boye lifuti ezali mosala ya pamba mosala ya pamba ezalite okozuwa mbano ya kitoko toto nga yeluselemi mboka ya bilaka ya mapamboli okotonga yango ndenge nini tata mama ndenge nini okotonga yango biso nyonso tokota na kati ya mashine ya tata molimo sans papa vinei tango kuna papa azali kosenga yo soki otini moo totala mpasi ya batata oyo mboka oyo mama okosomba nini ata ngubu okosomba lia bakufi nzala mobulu sukali te mai te eloko te bakolia be pondu be manioko na biloko oyo ezowuta epai na bipai yango wana ntango babeti mbela tolata susi donc c'est aussi une occasion mama ya koloba ntinsani lelo esengi kaka te ya mbongo mais to papa pe ya instruire lisusu ntinsani ya biloko voilà. Yo oza na ciment yo ozwi libaya yo ozwi lisete yo ozwi lisek nani Congo yo ozwi nyonso surtout elamba eloko akolia opportunité eza ebele bokoki kosangana deux trois personnes bosali mwa koli moko botindiki nyonso awa ezala na musala ba tracteur eza awa esengaka heure moko ba vidange faut koluka ba filtre biloko ezali awa ebele donc oyo na poto nyonso oyo eza kuna awa eza na musala biso pe tosianda mikana kopanza sango voilà tosianda mikana na kopanza sango papa guide mutu atikali na sango wango papa guide lino banini okobakisela biso ah tokewa beto kekotala masango bango moko ba imboka tant papa soko lo bato tika tika nzambe likambo moko abandela ka yango mingi abandela ka yango abandela donc kaka lobi bala moko to ziongo bala moko en considération to lati yango lo kwa souci na biso parce que ya zo sana yango pona biso te sinyo buku no ya bo moyi misala no eto ni meke yango ne papa kuluta lo baki na kinsambe ti bato misoso bako kota ako kanzaka mama fara ni ba ngombo ako mataka na ko découvrir aigo pumba na kuzulu alo bele kaka kota kaka kamata na ke nanga na lola na nkembo tata molimo santo na kuna na yelu selemi ya sika voilà.
tomoni awa masango oyo kote to wuti kuna na zamba masango oyo wuti na zamba yango ezali awa otobuka ne sobe nyonso deja to pesa kango ezali kuna na depot okote na depot komona yango me oyo enike mai wuti na zamba esika wana papa akata kinzete ya nyoka wana yango nde wuti kuna mingi deja situ décortiquer mais machine na biso oyo machine na biso ezui mwa kokoso ezana esika moko awa edesude yango mwaeto sisa masango oyo ezalite bazoko bake koluka machine wana ya soudure soke ye ndeto bongisi esika oyo pote machine na biso koma na exercice pona kusisa masango oyo etikali masango siko tozoko zwa awa moni machine soka décortiquer et machine ninga basala ngo ezamo muke compliqué aza kobwa kambala moko na mikokoli alotozopona mikokoli tozobi malibanda kuna tozopopula masango wana ape to changu na basak tozoko pesa ngo na 20 na 25 kg ingeta mama journaliste donc evandi boye pona ezimo encore kosa so ke songi na ngwale bo sisi to sisi union so to auto de to sisi o décortiquer ngo voilà eh de tikale ka moke oyo tikale moke mingi mingi deja ezakuna eh na depo kuna tozotala ba mama bazoko divane masango ngo ah bwe ba mama yego zo pake ndo kupola ah wa soko zo apeta chana sak po pake ndo kupopola ah na bena me mata mo sak na ngamu ko eh zo zo ate pa ba ke awa tokomi na suka visite na biso awa tozali na kati ya depot tozali na kati ya depot tozokomona masango kuna touti na zamba masango place o papa fumalongo papa dengende kuntema kataka nzita nyoka do masango nde ewuti kuna po papa rekomandaki biso tosala bilanga place wana po esiti wana ebunga te yango tosalaki bilanga o masango nde ewuti kuna torekota deja loso loso yango tozakomona eza na likolo wana o nde masango yango tozakochana basak ndenge tokuti kolakisa kuna mashine ezoki mokokoso meoyo eminike meli yangoyo toza kochana basak ya 25 kg sima na yango nde ekokende na place oyo esengeli kokende merci beaucoup. Tozoko mona awa po tango machine aza kosala azopopa mapenza malamu te yango wana ba mama ba mama chorale de dirigeants bauta nkamba bango nde baza kosala awa baomeli awa depuis septembre bakotaka awa ti lelo de septembre 2022 ti lelo baza kosala mosala bakokisa deja une année baza na kati na mosala peze ape toza kokanga. Mosala penza tozana mosala mingi ya munene sito Congo Brazzaville malamu nde tolamuka toya misala po misala epesameli biso toya tosala mosala po elanga ezali munene basali nde bazali moke eza koluka bato boya mingi po ete kokosala mosala po epesameli biso osali nsisani po ete okoka kosala mosala na yo po okomisa nkombo na yo.
tala ba mambo zali komona musala na biso to sukeli solo na visite na biso awa to moni masangu oye bimi oye ye awa ba mama bazali ko pupola ndega bozali komona esengo na bito ezali ko pesa tata nzambe maboko ngai pe na sali ya ngai mwa ndambu obi moto na moto na eteni na ye tata moni mosantu akoba na kobatela biso biso tozali ba pandi sango tozali bana ya tata nzambe bisika nyonso tokozala topesa maboko epai tata kimbangu topesi bino nyonso merci bozali ebele na mokili mobimba bokolandaka biso topesi bino merci bokoba na kosabone bopanza sango oyo sika nyonso parce que kotala mosika mafao na uti tia ye ezali bolingo oyo pezongisela biso geste ya bolingo panza sango oyo sabone po ete tokoka kotia ya mokili tolakisa bango ete biso mae oyo biso tozali kosala tokutani na mikolo ezali koya ezalaki bon mobembo na biso na mboka ya kunzulu nazongisi matondo mingi epai na tata nzambe merci beaucoup.